Je vous jure, il fait très chaud ici. Hein. Bonsoir. Bonsoir. Son ekota, s'il te plaît. Bino nazwa bakomba mpona korealize mission, omona lokola nakosala bino. Lelo naza ase na chambre foure, soki naza wapi, na na kati ya studio ya musique mpona olukaka moya orealize bino. J'ai chaud, j'ai très chaud. Kolukaka moya orealize. Bolike, bolike, bolike. Bonjour à tous. Je suis très contente de savoir que vous êtes tellement nombreuses devant vos postes téléviseurs, devant vos téléphones, vos iPhones, vos iPads, pour suivre ces lives d'aujourd'hui. Je commence avec le traitement de coach Gisnovich aujourd'hui. Lelo nde nabandi na traitement, ndi lelo na traitement ya coach Gisnovich. Okufa bino bolobalanga kaka lesi mama na ngai ye na studio, courant eza te, sino spite esa te. Tala niveau na to oyo bakomba, eh? Vieux j'ai chaud, nakoko continue te, hein? Kuna molili, non? Oui, na na LED, mais kuna molili eleki. Ase bopelisa lumière nake kuna. Awa lumière eza, ça va malgré moto. Non, mais naokoka te, moto naoyebisa bino bomeka te. Si par rapport à la visibilité, ça donne l'image. Oui, ça donne l'image, mais je suis pas à l'aise, c'est le problème. Ici, c'est impossible pour qu'on mette des électriques parce que quand quelqu'un chante, il faut qu'il y ait la chaleur. Donc, non, mais attends, 27 eza te. Ils ont du mal. Hey, pardon. Coucou, qui sont là? Bonsoir à tous. Bosupporte nga naki esika mo lumière eza mingi te, parce que là là là, j'étouffe. Pardon, mon frère. Voilà, et ça va au moins ici, hein? Ça va. Eh, eh, po na studio kuna neti nakomaka moyembi. Eh, pardon. Ici ça va. Il faut moto atoka mpo oyemba. Eh, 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 pardon, pardon, pardon. Bolike video, bolike, bolike, bolike. Moni kaka yesa bino na nakutana na makambo ebele mpona kopresente bino kaka émission. Omona. Bonsoir à tous, bonsoir à tous. Likez la vidéo, likez la vidéo. Moto wana na numéro ya Bio Olangi abenga ye, ayebisa azwa kiti avanda. Moto wana na numéro ya Jael Show abenga ye, ayebisa azwa kiti avanda. Moto wana na numéro ya Filora abenga ye, ayebisa azwa kiti avanda. Mon bidel na bangi. Sim America, bonsoir. Bonsoir à tous. Bonsoir à tous les abonnés de Yvette Kalombo officiel. On a s'abonné, terre on s'abonner. Oyo esi asabonné, atia like. Voilà. Merci à vous, merci. Yo te, yo nayoka soni ya koloba yo te. Yo te. Voilà. Merci beaucoup. Janvier, bokebenga Janvier Mangokele, soki Mangokele, soki Mangolokele. Azwa kiti avanda, makambo lelo ezo intéressé bango nyonso te. Voilà. Bonsoir na bino nyonso, bato bozalaka toujours wana mpona kosoutenir biso. Bonsoir na bato nyonso oyo balingaka nga. Natieli bino numero na ngai ya PayPal na commentaire ya émission, parce que d'ici peu, le 10 septembre, Team America tokende kotala ba personnes vivant avec des erreurs médicaux. Donc mpona motu nyonso oyo amoniki akoki koparticipe, akoki kotinda ata 1 euro na ye na numéro ya PayPal oyo natindeli bino. Voilà, moto nyonso aza na mposa ya participer, moto nyonso aza na mposa ya kosunga, akoki koparticiper na Team America. Numéro ya PayPal eza na commentaire ya émission. Merci na bino nyonso bato boza présent, merci na bino nyonso bato bosunga nga. Naza déjà na colis na nga ya coach Juskovic. Naobanda yango lelo, donc tokomona différence ya lelo na ya tout le temps oyo na continuer, tout le temps na continuer baproduit ya coach Juskovic. Nayebisa bino, maboko na ngai ebebi, bomoni maboko na ngai eza ya kobeba. Après totala qu'est-ce que ça va donner, baproduit ya coach Juskovic. Coach Juskovic aza na baproblème nyonso ya peau. Tous bato nyonso baza na problème ya peau, tampon, makwanza, buibui, mpo na oyo ebongaka te, cerne comme moi, bomona bacerne na nga lokola na bandi yango lelo, totala différence yango. Bomoni mikolo je me maquille vraiment pas parce que botala différence entre avant na après. Voilà, coach Justovic, baproduit na ye ezosilisa batampon quel que soit l'âge, ezosilisa baproblème nyonso tu ya type nyonso tu ya peau. Oyo nyonso aza na besoin, oyo ayebi ke mpo na ye eza na baproblème, abenga coachjustovic.com. Banduta, batampon, babouton, bobenga coach Justovic. Voilà, merci beaucoup à maman Kiki, motema papa Patouna Kalem. Merci beaucoup à Yatoussa Ndombasi de moi-même. Merci à Oscar Maritou, le millionnaire en culotte. Merci à toi et de gros bisous à celui qu'on appelle Siam Lex Aigle Noir. Merci à vous. Merci à Ya Myriam Awete, la grande sœur des stars. Babi Yaya Bastar, Myriam Ouete, de gros bisous là où tu es. Merci beaucoup à toutes les mamans. Maman Ave Maria, bisous à toi. Bisous à Baleine, bisous aux autres 4G, Rose Bonbon, bato nyonso bazosoutenir Vince Kalombo, Mida. Donc merci à vous, merci à la maman meilleure page et merci à la team America, la team America, l'Amérique gagne toujours. Voilà. Bobengeli na bango, bolike nanu, bolike, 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 bomatisa balike avant na banda, mpo na boyi na bandi boye ekomi oyo basignale, mpo bango ntango basalaka makambo na bango, ngai nazalaka te, me ntango ngai nazongisaka masasi ezalaka bien calculé quoi. Lelo naa na mposa oseka mingi te, yango bomona oninga mpenza makambo oseka te, parce que je suis très sérieuse aujourd'hui. Mutu faut sokola kitoko lelo, quatrième soin. Donc faut sokola bien, aminika nzoto kitoko, anika minu kitoko, anika minu na ye oyo nyonso epole elongwa, atika baproblème ya majoka. Fio alinga majoka, fio alinga majoka, nazobetela ose te. Nika minu, nika minu, tika majoka. Bolike, bolike, balike mata avant na banda. Bolike video, bolike avant na banda, balike e mata. Team America toujours likolo. Vero, Team America. Gina, Team America. Raisa Pindi, Team America. Team America tout na bwakeli bino ba gros bisous. Donc Cornélie Mungongo, Cornélie Munongo, de gros bisous à toi, des gros bisous à la team America. Donc bino nyonso babisous na bino. Le jumeau le plus célèbre de Kinshasa, le jumeau Paradis, Wabi Jojo Motema Malika Mania. Voilà, kala mingi te ozwa su robe à 5 cm et à 5 mètres. Écoute, po bino namoni elo epesaka bino kanda lokwa mariage eza te. Kala mingi te, jumeau Paradis na Malika Mania ozwa robe à 5 mètres. Anga ye Nzambe, eloko wana efo elelisa moko, pardon. Robe wana fo elelisa moko. Bobengelanga Gloire Olangi l'Américaine, bobengelanga Jael Show, bobengelanga Afilora la taille guitare, bobengelanga Papa Duki Kapaya, bobengela ngai Janvier Mangokele, soki Mangokele, soki Mandodokele, ka nde ye moko ayeba nkombo na ye nde ezalaka. Bazwa kiti, bavanda, mpo makambo na nango lelo akoloba etali bango. Bobengelanga Cynthia Wadol, Cynthia Wadol, Cynthia Wadol, bobengelanga bango. Bobengelanga Tania Mabedi Neymar, bobengelanga Centimètre. Makambo na nango ya koloba lelo etali bango, donc bozwa bakiti, bovanda. Nayebi te bosokoli. Ah, bozokota bosokoli. Bomatisa ba like avant na banda. Na bandaka soki bomatisi ba like mpo na boyi ba dérangement, mpo bango badérange yanga mingi, mpo nga ntango nga bango balobaka na kipaka te, basalaka ata ba 10 live par jour. Surtout bato baosekisa nga o aoloba te, tika o. Donc aoloba na ye mambo, aoloba nde ya na succès te, mpo ça tient pas debout. Azoloba mpo par jour asala ata ba 10 live. Boyebi nde te yanga, boyebi mpo yanga nde boyoka, parce que naoloba nde ezotenir debout. Ya osala ata ba 10 live par jour. Alors mutu nga naoyebisa bino, naobandela mutu naoswana na ye na internet to nazorégler na internet, ayebi tellement réseaux sociaux, elle sait comment manipuler bato. Donc ayebi ke so nakende nango boye, bato baoloba boye, so nakende nango boye, bato baoloba boye, so nabeti boye, bato baoloba, to naosala boye, baloba na Ivete atika, atikanga na okimia mpo aolala te. Ivete cauchemar, eloko boyeba te na cauchemar avi na ye. Donc aoluka ata na balamuka ata boye, bayebiseke nakufi, mais naa kaka mbe, naa kaka na mokili ya tata. Nayebi le joueur et son jeu. Ntango nayebisa bino, je connais le joueur et son jeu. Donc je connais oyo Ivete, tika balive na otika te, taka na otika te. Oyo ayoka nani? Mpo nga na makambo na ye, nga nayoka. Exemple, ntango banda ofinga Fally, Fally arépondre ye. Donc arépondre nga ou pas, nga na otika te. Nga mokili mobimba efo yeba qui est cette fille. Lokwa ye asimba ye, ngai nayebisi bino, elle a très mal choisi l'adversaire. Taka leo natie numéro te mpo naa na posa baappel te. S'il vous plaît, leo bobenganga te, ata bobenga mpe nazwa te. Nyonso ya pembeni, batelefone to ya pembeni. Leo naoyamba mpe na motu te. Lelo ngambo naoloba ti suka. Lelo ngambo naoloba ti suka, nazwa mpe na motu te. Bolike na video, nalingi namona balike ekoma 1000 avant nabanda kobombarder. Ntango banda ofinga Wera, Wera répondre ye, atikaka, atikaka te, akontinuaka. Ntango bobengaka ezoba o boye na boye, kizoba na ye, kizoba na ye poli, zoba ye, kizoba na ye nake poli na ye. La Chine bavanda na ye, bazwa mpe batindi nde na Poto. Azala jamais poli, kala kizoba na ye, kanaki epoli na ye. La Chine emema ye Poto. Ah. Donc bomesana mpe na korépondre ye kaka, taka bomesana na otike te. Mokili mombeko oyeba qu'est-ce qui est réellement cette fille, de quoi elle est capable, niveau sorcellerie na ye. Donc na otike te, taka na otike te. Alobi, nalobi, alobi, nalobi, alobi te, nalobi, alobi te, nalobi, alobi, nalobi. Oyo apela pièce contre pièce, pièce contre pièce, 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 pièce contre pièce, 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 pièce contre pièce. Donc ye nde olemba, taka nga na olembe te. Ntango bando oponanga comme adversaire, on dirait bosana ye mpe de quoi je suis capable. Biloko kasi nde bino boyoka te, bato mosusu bakoyoka te te. Ka nde yo wana capacité oyoka te, ka nde baninga nyonso bakoyoka na bango mpe te. Ka nde yo boza mutu baboto na maternité, ka nde bato nyonso babota bango na maternité, mutu nyonso bakata motolo na ye, oyo akola na motolo ya mama na ye aza te. Donc tu crois que ce que toi tu es capable de faire, les autres sont incapables de le faire. Erreur osalaki yango wana, mama. Donc oma lokwa yo nde ozalaka bourrique, bongo yo nde ozalaka zoba, bongo bato baye capable ozala babourrique. Avantage yanga na oloba no na obandela eza ke ngai naa na capacité okoma bourrique, mais yo na capacité te okoma intelligente. Balike ekoma na 1000 na banda, s'il vous plaît. Bolike, bolike, bolike. Les États-Unis gagne toujours, l'Amérique gagne toujours. Like, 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 1000 like avant la banda. Bomatisa balike, bomatisa balike, bolike vidéo s'il vous plaît, bolike vidéo s'il vous plaît, bolike, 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 bolike vidéo s'il vous plaît. Balike mata, balike mata s'il vous plaît. 1000 like na bandi opesa babiloko na ye nango lelo. Oh Jésus Christ, oyeba de quoi elle est capable, cette sorcière. 1000 like. Oyeba de quoi elle est capable, cette sorcière. Ntango nayebisaka bino ke azofinga libota baninga, parce que elle n'a rien à foutre na famille na ye. Elle n'a rien à foutre, vraiment rien à foutre. Moto akoma Poto, amona mama na après 5 mois, yebisanga ata bafingi mama yango, etali ye nini? Etali ye na eloko te, esali mpasi te, parce qu'elle a vraiment rien à foutre, rien à foutre. Volume, c'est bon? Volume, c'est bon? Volume, c'est bon? Jamais moto alona manga abuka mandarine. Non, oyo abuka, oyo alona eka nde oyo abuka. Lokwa ya lembe bato te, bakipe te. Nayebi mokolo Fally aleka na télévision te akipe Karine, non. Mais Karine afinga Fally toute sa vie. Karine afinga Fani, afinga Fally Fani toute sa vie. Akenda plus loin ya koloba kutu ke nana Ketchup akoma obenga Fally Fani. Donc atikaka te. Donc nga mpe na otika te. En tout cas, désolé na bato baopekisanga. Wana ezalaki kaka message na bato baopekisanga. Non, na bandi te. Bolike, balike ekoma 1000, ebongo na banda. Na besoin 1000 like, etikali quelques like, etikali 8 like mpe ekoma 1000 like mpo na banda. 1000 like, 1000 like, na besoin 1000 like. Na studio, hein, comme vous pouvez voir. Comment studio ezalaka nini? MNT, voilà. Mpona bato nyonso bana mposa okoma ba Innoss'B ya lobi, baFally Ipupa ya lobi, baMike Kalamba ya lobi, bwana studio MNT na Bokuma, na kwa ya mai ya Kalamu. Voilà, studio MNT eza wana, ekoyamba bino. Voilà, 1000 like ekoki. Na obanda nao na ye mono na libota na ye, après na obanda okita na motu moko moko. Ya liboso, mwana suka na bango ayaki, bayebisi bango babino mwana yango koni élection Renate, si je me trompe pas. Aye, bayebisi ye ke mwana na bino asuka etu mwana wana akoma ovanda epa Karine. Ntango akoma ovanda epa Karine, mwana bango asuka ye mwa papa na ye, ntango akoma ovanda epa Karine, wi, Karine ake Poto. Karine ake Poto, mwana wana atikali okufa na Kini. To mwana wana akufi, tomiboma nzoto, tokenda matanga, tosala bacotisation, tosala boye, toboma nzoto, tolala na matanga. Nasandi mokolo namonaka ndoyo ya Karine, mpuku aleka, akangi mpuku na liboko, abambi mpuku na mur pa, alobi e moto makasi ye, kombo elandaka na banga ako na bangaka mpuku lokwa problème, abamba mpuku na mur. Na seka. Leki ya Karine akufi, leki ya Karine akufi. Bayoyebisa Karine ke leki na akufi. Karine aota foto e robe nanga ye nde ayiba robe nanga. Bobi leki na yo akufi, ah, ye nde ayiba ye robe nanga oyo e. Oh, eza makambo ya robe te, eza ke akufi, moto akufi, yo ozotalaka robe e robe nanga e ye nde ayiba robe nanga. Babi mama, compassion te ya leki na yo avanda na ndako na yo, akufi, yo ozotalaka robe na yo e robe na ngai, ye nde ayiba robe na ngai, azwi, akufa lisusu. Ah, mwana tata na ye aloba na azwi, akufa lisusu. Kiseso ye moto alekisaki ye, kiseso ye moto alekisaki ye. Mwana tata na yo akufi, yo otaka robe. Donc mwana wana ti alata ye robe wana, ebomaki ye. Donc robe wana mwana wana akende kozwa ezalaki robe bien te, yango eboma mwana wana. Eloko eboma mwana wana eza robe oyo akende kozwa yaya na ye. Ezalaki peut-être robe moko défendu, azalaki na permission te olata robe wana. Peut-être yani alingaka alekisa mutu mosusu, peut-être ku te alingaka alekisa mutu mosusu. Ale akoma oluka robe wana mpo alekisa mwana ngana to motu abato ya nzela, esimbi te. Leki ne moko azwi yango, leki naki elata yango, leki ne akufi. Leki nazwa robe eza défendu, robe bapesaki ye aboma mutu mosusu, leki nalata yango, leki nakufa. Bana membre basangisi mbongo, atindela leki na ye, atindela matanga ya leki na ye. Azwa mbongo, akanga. Pas seulement kolie leki na yo, pas seulement kolekisi leki na yo, ozwi su mbongo oyo batindi ya matanga na ye, mokolo na ye ya suka mpo na mémoire na ye, ozwi mbongo na ye, olie. Otindi mbongo na Kinshasa te mpo na matanga leki na yo. Robo bapesaki epa marabu na ye, marabu na yo mpe awa akomi da kobongola motema yango, omona ye Nzambe akomi sikoyo koexpose yo. Au revoir chérie. D'accord. Merci maman. Qu'est-ce que cette femme-là? Diablesse. Nganga napesa robe olekisa motu mpo na kaka succès, mpo mokili emono kaka kosala succès na banano na famille na yo vanakita na bajael na bamisusu, mpo na kaka bamono kosala succès, mpo na kaka mati vi mokili emona yo. Leki no alata robe oyo eza défendu, leki no akufa ana sa mabele. Oloba leki no azwi nani atindaki ake elata robe wana, ye ayebi robe wana, bango baomona kaka bayebi kotamboleli na nga. Oloba yango, leki no akufa lelo aza na sa mabele. Oloba leki no azwi mpo alata robe oyo ezalaki défendu. Osala tu mpo oyebana kaka koleka ya na ogi, obenda ya na yo makolo. Mokonzi akoyiba bato bapapa, akoyiba bato bamabele, asa mapapa mokonzi nango. Yo tozalaki kovanda, toomona kosa mpe bato bongo, tovandaka. Quel envoûtement! Eloni ezanga ye mpe koyiba mpe biso makolo na oyeba. Oyiba ya na yo makolo mpo oyebana koleka ye. Osala tu mpo oyebana kaka koleka yaki. Obebisa via ya na yo na bisimbasimba na yo, obebisa via ya na yo. Bato nyonso bayebi bino bana bozalaka na bagrossesse indésiré, boyaka kaka kosala trouble na famille ya bato. Osala trouble, Karine, yo olekisa ya Christian na bino likolo, aza mayele makasi. Omwa niveau mutu mwa mobale botaka ya Christian bakangi na kufa mpo mayele eleki. Bosi bomona moto akufi mpo mayele eleki? Ya Christian azalaka kolinga ata likambo moko ya Karine te, alingaka ata likambo moko ya Karine te, ata moko te. Karine olekisa ya Christian na bino. Ya Christian azalaki ya bien, ake poto. Karine olekisa ya Christian na bino, oyiba ye makolo, olekisa ye na kindoki na yo, na bakisi na yo, mpo kaka oyebana, mpo na Chine epesako mbongo, mpo ogangelaka bamama na baloba eloko te, oyo amvutaka bango, domine bango. Olekisa ya na bino, ya na bino akufa mpo mayele eleki. Olekisa ya Christian na bino. Otali kaka ya na bino liboso ya mayele mingi, mama na botane bana ya mayele, ozoka zuwa lokwa yo oza bourrique. Olekisa ya na bino, ya Christian akufa mpo mayele eleki. Bosi bomona moto akufi mpo mayele eleki? Bake na hôpital, babi cerveau nde eza intelligence eza trop, ebomi mutu. Bosi bomona? Karine, ntango oloba ngai elekisa mama ya biso, mwa ngai akufela depuis 2000 ans, mais yo olekisi ya Christian, olekisi ya Didier, olekisi mwa suka na bino likolo kaka bamono na TV. Oyebi bato yo olekisi na famille? Oyebi bato yo olekisi na famille na bino? Na nde moko bokufeli trois fois, mpe olekisaka bato ya mayele. Olekisi ya Didier na bino, avocat, obendi ye makolo mpo ani ya bando kokotela yo. Ya Didier yango bando obundela yo, obenda ya Didier makolo, olia ya Didier na bino. Que son âme repose en paix. Ya Didier, paix à son âme. Obenda ya Christian makolo, ya Christian kenda poto, obenda ye makolo, ya Christian ke ekufela na poto, na Kisasa akufa ye te, ke ekufela kaka na poto esika yo oza. Obenda ya Christian makolo, oboma ya Christian ya bino mpo mayele mingi. Bakosako epa nganga na yo ke boma ya Christian, bazwa mayele na ye, baincarne yo. Oboma leki na yo ya mwasi, opesa ye robe oyo eza défendu, leki no alata robe, akufa likolo ya mati vu, likolo bamono na mokili, likolo bato bamona yo, likolo nani so la Chine esalela yo, likolo kaka bato bamona yo ke yo osala, yo oza ogangela bamama, bato baloba no eloko te. Obosani olia trois personnes na famille na bino, trois na kisi na yo, trois. Mpo na kaka la Chine ezala la Chine, mpo moto alekola succès te na internet. Olia ya Didier na bino avocat, olia ya Christian avocat, oke olia na leki na bino suka, opesi ye robo eza défendu. Obomela ya Givi chance, ayagi yagi ande makila makasi. Chance ayagi, soki yagi azalaki makila makasi te, molia ye kala. Obebisa misala yagi, obenda yagi makolo. Omoi te, banda okende, bayano bakoma kozwa bagrade. Ozali kaka kobenda bango makolo. Banda okende, bayano bakoma kozwa bagrade. Félicitation na Delens Mokosi, akomi colonel, mpo oza soutien, mpo baproblème no eza esu na mutu nete akomi à l'aise. Olia baya na yo, oleka te. Soso obalanga mambo kindoki wana, olelanga livanse. Nga nayaki na ndoki, na ndimi omoi te kindoki na ngai ya soin, mpo nalia depuis nalia na 2021 ans. Omoi te kindoki na ngai ya propre. Sikoyo ya yo, olie combien de personnes? Bokufeli combien de fois? Obendi ya Christian makolo, obendi ya Didier makolo, obomi leki na bino suka likolo ya succès, surtout ya leki na bino suka. Donc owangana te, opesa ye robe oyo ezalaki défendu. Oyokela Cynthia Wadol zuwa, mwana wana ayaki na bangenge na ye. Oyokela Cynthia Wadol zuwa, joueur wana ya mobali ya Chimene azalaki koyela nde Cynthia Wadol. Nayebi te ke joueur wana ya mobali ya Chimene abandi oyela Cynthia Wadol. Joueur wana bandi oyela Cynthia Wadol. Okosela Cynthia makambo o sida o boye, oboma Cynthia epa joueur wana, mpo oyo otikala na joueur wana. Obomela Cynthia makambo na ye, mpo oyo otikala kaka na joueur wana. Olingaka nyonso malamu ezala ya yo. C'est pas ça la vie. Wana vie ya bana Nzambe te. Mama na bino abenga ntango bakangi yo YouTube, bakati yo makambo ya YouTube epa mobali ya mamimi. Mama na bino abenga, azolela, bazongisela yo YouTube, bozongisela ye YouTube, pardon. O oh. Soki mama na bino azalaki mama malamu, mama asambelaka nde bolobaka wana, alingaka asepela kutu ke bakango YouTube, mpo YouTube no mosala nango kofinga bato. Mais mama bino akenda kolelela tonton Ariol mpo bazongiselo YouTube. Soit disant mama asambelaka, alelela tonton, bazongiselo YouTube, pardon, bozongiselo YouTube ko, bozongiselo YouTube. Oh, mais YouTube wana esika finga bawera, finga bamampata, finga bafali, bazongisele ndeni. Yo kutu faut sepelake mwana oyo namoni ye lokola aza mfute nde bakangi ye kutu YouTube. Bongo esali ye bien mpe malanu. Mais mama na bino akende kolelela ye, bazongiselo mbongo ya YouTube, bazongiselo YouTube na yo. Jael Show, Gloire Olangi, bovanda, bozoyeba page moko boye ezalaka bakoma Jael Show, ezalaka na baabonnés ebele boye. Jael Show bando oyeba yango te. Jael Show ayaki kosala émission, alobi ke ayebaka page wana te. Page wana, c'était Karine. Karine moto acréaka page wana ya Jael Show, afingaka mama Bagloria. Ntango afinga mama Bagloria na page wana, Gloria ntango akosilika, aya bandi kofinga Jael. Jael mpe akolinga te bafinga ye, aleki bandi kofinga Gloria, abandaki kojouer na bino mibale. Page wana, c'était, ezalaki page ya Karine. Page ya Karine, alekaka tia biloko na page wana mpo aexciter nani? Jael, mpo Jael aloba atia bino na confusion. Chaque jour nani ye Karine apubliaka mama Bagloria, apubliaka biloko ya Gloria na page awa akoma Jael Show wana, mpo Jael ayaka asilikaka, aloba. Mais Jael te moto ando opublier, ezalaka Jael te moto ando opublier. Aosala bongo pourquoi? Parce que ye moko bando mana tonton Roger na kibombanda na ya ye moko. Ye moko azalaka mwasi ya tonton Roger, yango wana bandaki kosala zuwa ya bombanda ya Jael na Gloria, en connaissant ke ye moko bando obima na tonton Roger. Yango wana azalaki kosala bongo mpo atie Jael na Gloria na confusion. Karine ayoki ke Afilora azokende Dubai kokutana na Duki. Karine ye moko azwa bimisa baaudio oyo boyoka makambo na ngai na kati, makambo ya Tania, makambo ya fi. Karine ye moko moto abimisa baaudio wana, bakosela senti makambo, abimisa yango na veille ya mokolo moninga oke kotala mobali na ye. Karine ayebisa papa Duki: olingela mwana na salite salite wana, poussière poussière wana nini, omona nga te. Karine afinga nani, afilora mpo ye balinga ye pa Duki, mais Duki akipa te. Duki azalaki kaka na bolingo ya fi. Na veille ya mokolo moninga azokende Dubai kokutana na mobali na ye oyo azolake libala ale, Karine apublier ke Afi aza mwasi ya tonton Choisi. Karine moto apublier yango mpo baboya fi. Karine azwa courage ya kogangela papa Duki: alongwa kuna, kaa monoko no, nakoki mpe komanquer yo. Aye papa Duki so elukuta kata lai. Papa Duki abombela yango Afi. Papa Duki abombela yo, aboya koyebisa yo mpo ayebi mpeke yo mpo opelaka omanquer mobali ya moninga ke longwa kuna, na ya komanquer yo pamba, eh. Papa Duki abombela yango Afi ti lelo, Afi mpe ayeba te. Avanda na ndako ya papa Duki na Afi, azotonga bango. Napesaka bango kumu mbongo, basala bacourses, basala te bacourses malonga te na mbongo napesaka bango. Ndako na bango moke, ndako na bango molunge. Nazela kutu bake kolala, baleki makelele. Nalala ku na salon, so nalembi na nakotisa chambre, baleki makelele, balalaka retard chaque jour. Yo oloba bolamu nani? Ovanda na ndako na bango, mofingaka bango, mais yo wana moto bandeki kofinga ke Afi aza saleté, Afi aza poussière, boye na boye. Obanda kofinga bango, movanda na ndako na bango. Moni Nzambe ya confusion, moni Nzambe eza juste mpo vanda na ndako na bango yo moko te. Bavandisa yo na mama na yo, bavandisa bino mibale na ndako ya Duki. Mama na vazwa mokanda, ifo azonga nano na makolo ya JCC. Akima mama Olangi, avanda ne mpe suta, akenda kobwaka ngunda etake burundaise. Mama bino ya burundaise, ye asambelaka, akende na lukuta ndeni mpo ngunda ya lukuta. Ifaka akende bana akima na kota ya JCC, bopesa mokanda, soi-disant ye asambelaka. Ifaka akende kaka na vérité. Aye papa ye, ngai na mwa mwasi mo nasambelaka makasi, nakima ye na kota ya JCC, bopesa mokanda. Vérité nde Nzambe alingi. Ese faka ke kokosa kuna ke ya burundaise, ake kokosa kuna ke ya burundaise. Kombo mama Charlotte za mokanda ekoma Marte. Kuna na ngunda bayebi ke mama Charlotte ya burundaise, komone Marte. To bakoma otuna ye na Burundi yango, kasi baville boye, baville boye, ayebi te. Nde bomoni 18 ans yango azwa mokanda te, po ayebi ata likambo moko ya Burundi te. Nzambe akosalisa yo erreur, moi Nzambe likolo akosalisa yo erreur. Nde erreur asalisi yo, mekanga nde erreur asalisa mama na yo, ake koloba kuna na ngundaka ya burundaise. Yo tika nani ovanda na bapoli, okutonga ya poli poli, songisongi boye na boye, aya na bana ebele ya mokolo. Otika nani navanda nao, tolia, toseka na baluki kaka boye. Otikali otonganga site wadon, ndakata yo otonga ngo bi ntango azalaka na bachance yango, asala nini? Lelo ndakomi kosambela sambela, kokende kobima na bapasteur kuna. Site wadon, ndakataka yo abi nonso eyenga mpe so na baluki otonga nga. Olinga jamais, olinga jamais ngai naseka na basiti ya ngai, naseka na bajael. Ozala toujours kokosela bango makambo epa na nga, ozalaka toujours kokosela bango makambo epa na nga. Méchante fille que tu es, yo sada nini yango malamu na sama oyo ovandaka epa bafi, balalisi yo, bazobokola yo, mozotonga bango, ozotonga bango ntongo midi pokwa. Christelle Fernandez oyo otambolaka ne wana, ngai nayebi ye, nayebi ye te. Moyebi nde otonga ye ti lesbienne, amelaka nga mabele na butu, otonga ye. Oyo Christelle Fernandez lesbienne, abanda omelanga mabele na butu boye na boye. Yo oza moto otika. Méchante sorcière, ntango banda oya otumbola ngai, obosanaki mpo biloko nyonso nabimisi oyo bino boyokanisa eza ebele. Oyo eza kaka de na nango siko 1000, nabimisi kaka de. Natikali na 998. Oganga no mpe ya télévision, Arma na biso, Tania na biso, yo boyokana na Arma. Okangisi Arma ennemi mpo atikala kozwa miliki na yo na ndako, yo na Poto. Tala niveau égoïsme, égoïste. Osilikela Tania na bino, omanke respect, déplacer le langage, kaka mpo ake kozwa saki na yo eruya na ndako oyo biloko otikaka mpo na Janvier. Chaque jour bando olobaka mabe ya Janvier. Yo oloba na nga bolamu ya Janvier ata moko te. Obi na nga Janvier aza mokolo, aza mokolo ya bakaba na nga, aza mokolo ya bana yolo nyonso oyo bayebana. Obi na nga Janvier nde aza wana amelaka bagene, atia yango bamuscade. Obi na nga Janvier nde aza wana ayebi bandako ya nganga nyonso tu, abanda omema bajoueur. Otongaka bananga, obi kabananga bale kosila te. Ndenge nini azwa 70% mbongo na ye, atindelaka mort mort, ye moko atikala na 30%? Obosani kabananga, no kabananga, kabananga oba ateka bale na ye, azwa 70%, atindela mort mort, ye atikala na 30%. Janvier amela bagene na ye na bamuscade, akoka kolia te. Yo ovandi na Janvier na ndako, obomba fufu na sambe. Janvier ti afinga ngai na TV, namonaka pasi, nzala kaka po Janvier a moto akotelo te na TV. Oyo osala Janvier, obengake bayo na miso ya bato, ofingake na miso ya bato. Janvier nde aza na makambo ebele, makambo ebele. Janvier aloba na TV, akosa te, lomo te. So edingo ayepa na wana poko ifo puku akufa. Tout le fois oyo katiere wana ya ndako no puku ifo akufa. Osimba babiloko no, okoma yango mosika. Moyebi nini? C'est Dieu qui règne, c'est Dieu, c'est Dieu, c'est Dieu, c'est Dieu qui règne, c'est Dieu qui règne pour toujours. Babiloko na osimba no mwa ndako nango na suka. Oyebi nini? Ata nga mo nayeba eteke nga nde suka nao, nayeba ete. Mais Nzambe asalisaka moto erreur. Nzambe akosalisa erreur keke esimba moto wana. Nzambe asalisi yo erreur. Obundisaka baninga kaka so ebaa na zemi. Okende na ndako, afi ayebisi yo kaka na zemi. 2 jours après, afi asali fausse couche. Afi loka aleka na télévision, aloba nanga so nakosi. Okenda kovanda na ndako, afi ayebisi yo lelo okenda na zemi. 2 jours après, afi asali fausse couche. Preuve ndenge na zemi ya Anaïs, afi ayebisa yo te. Na suka, afi abota bien. Afi abetela yo te lisolo ya Anaïs. Afi ayo obota bien. 2 jours après, okenda na ndako ya afi, 2 jours après, afi asali fausse couche. Tigre alobaki yango lobi ti atikeli yo mwana. Yo obenga tigre, oloba otika noka mwana boye, oyebi état d'âme na ngai, oyebi banzela na kota. Oke elobango tie mpo mama batigre ki oyebi état d'âme na ngai, oyebi esika na kota, bino boyebi banzela na kenda mpo botikela ya mwana. 3 jours après, hein? Le lendemain, mwana asali AVC. Bébé ya 2 ans asala AVC le lendemain. Lelo olobi kasi oyo bayebi état d'âme nao, botikaka bana kaka bongo, botikela bato kaka bana boye. Yo tigre, yo oke Kisasa kuna mpo ke kobima na babasi na yo, otikelanga mwana na yo. Bino botikaka bana kaka bongo, boyebi état d'âme na ngai, boyebi banzela na leka. Oke aloba ngo tie pa mama batigre, mama bokilo no soi disant fallait babala yo, yango batika maputa na kanga te. Soi disant fallait babala yo, soki mpe maputa super le roi uniforme etikala mpe na bandako mpe na souvenir ya mabe moko. Le lendemain, mwana 2 ans asali AVC le lendemain. Ngai naosala na IVK na ngai, ça s'annonce bien, ekende bien, makambo nyonso bien. Bilamba na ozoloba wana eyaka na ndako na nga mbala moko, makambo na ngai ekomi lourd, mbongo na ngai basu te, bacameraman na ngai bakela bacaméra, biloko na ngai ekomaka compliqué. Naye kose rendre compte, nazwaka bilamba Karine na ndako na ngai na basapatu yango wana, makambo na ngai ekoma kilo. Obendanga makolo mwe Nzambe, Nzambe ya confusion. Mama, ngai nasambelaka, nayebi nde bamataka mangengenge. Fille, nga nayebi nde bazalaka boye ya misu boye rababababa ti 5 heures. Yo kasi obendaka makolo boye, Nzambe atiki yo. Preuve nde omoni nde ozangi argument. Depuis na bandi boyebisanga na fingi nini? Naofinga te, naloba vérité oyo osala mpe leka ya TV contredire nga na oyelo na bapreuve. Le preuve ane natanga na bakombo na baveni na basite na makambo nyonso osala nyonso natangaka nani eloko natika te, natangaka, napesa bino bapreuve. Ntango nabi makambo bambwa, nabi abima na bambwa, moto asalisaki casting Daniel Dacosta, Joseph Dacosta. Natangaki kombo, napesi ye na adresse ke ezalaki na Bon Marché, place boye, place boye. Napesaki adresse. Ntango nalobi makambo fantôme, abima na fantôme, oui, fantôme ana bando ovanda na Lemba, botuna bana Lemba. Omoi nde naoloba nyonso na preuve. Ntango naolobake afiloka asala fausse couche, le lendemain kaka yebi soki ana zemi, afiloka na bomoi, afiloka akufi te. Obimisa baaudio ya Senti kaka mpo ngai, Tania, Afi, Cynthia tozala mal vu na monde, mpo yo renie, mpo oyeba eke Tania mobali nazofiance ye, Afi azokende Poto, mpo obebiselanga makambo, mpo oyeba eke réputation yanga ezalaki clean na télévision. Obimisa mbamo likambo afere mpo bato bamonake ngai na mwasi ya musicien, bamonanga clean te. Ya kutu nde opesa Gloria maloba yo ofinga nga. Gloria ye moko alobaki yango ku déjà. Yo moto obimisa baaudio wana, okosela Senti makambo ke Senti moto abimisa. Non, yo moto obimisa yango, otinda yango na groupe na bino bana membre. Bana membre batindeli vieux Zoro. Obosanaki na bana membre na bino wana, botikalaka deux personnes. La Chine nyonso balongwa. Regarde comment tu es méchante. Tala niveau oza méchante. Ovandela baninga, baninga bazalaka nao bien. Opanza site ya sango ke site ya sida mpo bato bakima nyonso wana. Ozoki zuwa ya site ya comment elle était très jolie. Zuwa Cynthia nde ezalaki kitoko, yango wana obandaki komonake mwana oyo baolinge mingi. Bato nyonso oyo bazalaki kolinga yo, bato nyonso bazalaki kolinga ye nde bato oyo bandaki kolinga yango, bande olinga à tout prix obebisela Cynthia makambo, obundisa baninga kaka so baa na zemi. Obundisa Jael kaka ntango azalaki na zemi, olukela Jael baproblème, baboya ye na famille wana, batika ye mpoka aza na zemi. Ovandaka na Christelle Fernandez. Christelle Fernandez aya kobondela epa Tigre, bakotisa ata na ndako olala, mpo ozalaki na esika olala te. Merci Elenge, mpo ozalaki na esika olala te. Christelle Fernandez ayo obondela epa Félix Tigre, olala na kati ya ndako ya Félix Tigre. Otonga Christelle Fernandez ke aza lesbienne, abelako mabele na butu. Obosani, obosani. Yo moko mwasi monene ya Roger, mosala ya bombanda ya nani, ya Jael. Yo oza mokonzi ya mosinzo. Mosinzo, c'est toi. Envieuse, ozolobela bato, eza yo. Ovandela yo teke kopublier Marcus Pede. Marcus Pede olinga ye, donc yo olinga bapede. Nayebisa bino eloko moko, bomoi mobali so eno babenga pede te, seko abo garçon te. Yo so mona garçon na salite aveni na bino babenge pede, ezalaka garçon mwa swag makasi, garçon mwa clasaka chemise lokola bajumeau paradis nde babengo pede. Oh, so oza kitoko te, babengo pede te. C'est normal obenge pede mpo moni eloko ofinga ye te. Taka omoni eloko ofinga ye te, okenda kotonga ye mpo olinga ya boya yango. Okenda kotonga ye, abima na Lekecu mpo baa bacamarade na Lekecu. Marcus abima na Lekecu te mpo Lekecu mpo abima na Marcus te, mpo Lekecu mpo abima na mibali te. Tika mwana bato tranquille. Nyonso wana mpo omonake Lekecu wana Afrique maleki yo, azopropulse koleka yo. Tika mwana bato tranquille. Ngai nayebi kopi na Lekecu Mija, nayebi kopi na Lekecu Mija. Tika Marcus tranquille. Ngai nde na oyebi soso ye Marcus a mobali to te, ya kotuna nga eyindi bulo kwa miliki. Taka eloko eleka miliki na goya tapa mai. Hey! Bulo kwa miliki okoka te, obafe wana eloko ofinga Marcus te. Olinga ya boya, obengi, oyebisi nga wi obengaki, oyebisi ngai, epekisa nga na tika. Yo elombe, continue. Yo continue, ozobenga bato bayebisa nga na tika ndeni. Yo oza elombe, yo faut continue. Bato ko bapesa ngo ifeti, tika niveau nayoka bino te. Donc ye faut continue, ye faut asukisa yango ntina suka. Oh, ye faut asukisa yango ntina suka, eh. Le jumeau paradis, motema malika mania, tala mwana oyo abwaka fossette na piercing na litama, mwana oyo yo nabakisi 7 mètres na ngai nasala robe ya 5 mètres, mais nabakisi 7 mètres. Il faut robe moko ya 7 mètres na mariage na nakota sikoyo naosekaka sourire baba Yesu. Malika Mania, ma belle sœur, bisous à toi. Eh, yo olinga nani? Yo olinga nani? Yo nani olakisi ya bolingo ya solo na mibali no moko opubliaka bango, na mama no moko opublia ye? Preuve ane yo kenda poto 5 mois après ndo moyani na mama na yo mpe mpo baforsaka oyo epa Miriam. Miriam oyo ete moto aforsaka oyo yaya bastar. Miriam oyo ete moto aforsaka omona ata mama na yo. Oke poto yoka dondi, yoka ya mibali, mama no abimisi yo na mokili ata olingaka ye te. Ofinga bafamille ya bato mpo yo moko tu t'en fous de ta famille, mpo oza na moto obenga yo te otika wana, moto obenga yo te ovanda nie, yo tu t'en fous de ta famille. Yango wana c'est normal ofingaka no bafamille ya bato, ofinga baparent bato. Moto oka owera parent ya bana na ye kaka te, na bana bandeko na ye, na bana bamwasi na ye na eh moyo ovanda na te kofinga Wera, ovanda na te kofinga Fally. Oh mama, yo oza impoli de naissance, obima bo ofinga badocteur. Yo eza de naissance mena okapena impoli de naissance nde yo. Mama bino aloba ku bamba osambela te, mpo soki azalaki osambela solo, mais yo moko faka kochange. Avant tolanda Nzambe na ye, il faut tomona makambo Nzambe na ye asaleli nanu ye moko. Neti nga, prophète oyo azala na sapato ya mabe na oyoko te, mpo la Bible dit: l'or et l'argent l'appartient. Donc soki ozosambela ya solo, il faut tomona nanu bilembo ya mabondeli epa na yo moko, mpo mabondeli esalaka. Omoi te bolaseka baflèche ezwanga te, mabondeli esalaka. Yo Karine, obwakela site ya Wadol pese, obwakela site ya Wadol pese, olula t-shirt ya site ya Wadol, ayebisi yo akosombela yo, ayeli yo mosusu, oboyo, olingi kaka ya ye. Yo na site ya boya taille moko te, ayeli yo ya taille na yo mo, oboyo, olingi kaka ya ye. Osimba ye mwana, kenda pese banda mwana ke kose soigner, bayebisi ye olinga okaba t-shirt boyeboyeboye. Moto wana asimbaka, ose rappeler, oui, Karine ye moto abwakeli yo pese wana. Donc yo ntango obwakela bato bamaladi mpo ekokai mpe koboma ye, mama na okoyebisanga te kasambelaka mpo faut bando délivre na yo moko. Délivrance oyo eprouve nga ke mama na yo asambelaka, il faut banda nao na yo moko mwana ye. Omoni preuve ke papa biso asambelaka, baopéranga deux fois, nakufa te, nazwa erreur médicaux, bakatanga likolo te, na viva baproblème ebele, nazwa elonga ya na nga, azwa masasi misato na libumu, abika. Botuna bana lingwala, baza ti bakufi te, baza batemo, baza nga ti bomona nga makolo mibale oyo nyonso epolaka, misisa nyonso ezopola na nini na kisi okotisi boye, liboko ekoti, ebimi, erreur médicaux. Mais natambolaka, nalataka talon mpo ani mpo papa na nga aza Nzambe. Ngai ya na nga koma aveugle, papa simba ye boye abona sans compter ku bato ya église tolala. Papa na ngai na 16 bana, tous les 8, 8 garçons, 8 filles, tous les 8 tobala vierge, tous les 8. Ntango loba likambo mabala, nabetaka mpe se teke nabalaka vierge. Nga badevierge nga ya likambu teke tokutana na tinel lokola yo, non, mpo so nabimisi garçon adevierge oyo, bato bakokima réseaux sociaux. Garçon nokosaka de vierge oyo ye te, toyebani ta fille oyo rêve na ye le plus fou ezali kokoma danseuse, danseuse mpe ya le marquis. Na critiquer le marquis te, mais bosala ye une année, bokabwana. Donc ye mpe nga asaka une année na rêve na ye ya kidanseuse. Yo na eloko oloba na nga te, eza te wana na baargument te, eza te. Omoni avantage ya koloba mingi te. Ah, oza na eloko na ngai oloba te, mpo to tokóma kaka tokutana na yo mbamo bandi otonga bato temaki otonga no kaka bato. Nga moye nazwa ta ya koyebisa makambo na nga eza te, nayoki kaka ya yo ti. Yango moni lelo yo wana na argument na ngai oloba te, nga kaka nde naa na argument na koloba. Mpo na bato baloba na nga ntango naoloba na Karine kabotaka te, nayebi combien de femmes nao touché. Non, moi je parle pas de toutes les femmes. La Bible dit Dieu, Nzambe apesaka na bastérile bana. Donc bastérile oyo baza pour nga, Nzambe. Pesa bango bana. Nga naoloba na bato bapunga te, naoloba na bastérile na monde te, naoloba kaka na ye moko mpo nayebi combien alongola so 26 emi, nayebi esika ya matrice na etikala. Bon, natiki bino. Namoni lelo naoloba mingi te, nasuki wana lobi.